Hallelujah, hallelujah. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, mosali na nzambe, ndeko na nga ila muka toko misanzambe, ndeko na ngoza na Amerika, ndeko na ngoza na Asie, ndeko na ngoza na Oceanie, ndeko na ngoza na Europe, ndeko na ngoza na Afrique, mosali na nzambe, ndeko na nga yaka toko misanzambe, ndeko na nga la musa ndeko moko aza pembeni na loba, ndeko na nga yaka toka message zalipo na mboka, message zalipo toko misanzambe, ndeko na nga na Amerika la muka toko misanzambe, ndeko na nga na Oceanie la muka toko misanzambe, ndeko na nga na Asie la muka toko misanzambe, ndeko na nga na Europe la muka toko misanzambe, ndeko na nga na Afrique la muka toko misanzambe, ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, soko yebi ndeko moko aza na posa azoleka mama moko difficile, benga ndeko wana, benga kaka ndeko moko, nzamba ko pambola yo. Bible lobi soki kako gagner amo moko pona Yesu Kristo, nzamba ko pambola yo. Ndeko na nga mwasi, benga ndeko moko toko misanzambe, ndeko na nga mobali, benga ndeko moko toko misanzambe, benga kaka ndeko moko loba ndeko na nga yaka toko misanzambe, ndeko na nga ikasi na lingi avato banda mateya na biso, ndeko na nga na lingi présence à Saint-Esprit de Dieu, ndeko na nga na lingi obanda ko prier biseko zali, banda ko loba kaka Saint-Esprit de Dieu ngolo belanga nini na tongwa lelo, Saint-Esprit de Dieu ngolo belanga nini na midia lelo, Saint-Esprit de Dieu ngolo belanga nini na pokwa lelo, Saint-Esprit de Dieu ngolo belanga nini na butwa lelo, Saint-Esprit de Dieu ngolo belanga nini. Ndeko na nga mwasi tozo prier, ndeko na nga mobali ozo bela la présence à Saint-Esprit de Dieu, ndeko na nga mwasi zala connecté na présence à Saint-Esprit de Dieu, mosali na nzambe zala connecté, bana na nzambe, bandeko na nga ya Afrique, bandeko na nga ya Congo zala connecté na présence à nzambe, pote message ngiko ya eza message oyo nzamba sali yango pona nga, pona yo, pona biso nyoso bana nzambe pe bana Congo. Yango ndeko na nga tozo sambela, ndeko na nga mwasi tozo sambela. Merci les rois des rois, merci Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob. Papa, merci pour la grâce, merci pour la faveur, merci pour l'opportunité, pour la ngonga ki toko le so pesinga na ngongo Yesu Kristo. Papa, tika te molimo no mo santo ndelo banakati na ngai. Papa, longola nyonso yo zako pesa yo lokumu te. Papa, banda ko bebisa nyonso yo ezako pesa yo lokumu te. Papa, banda ko pesa écoute spirituelle na batu nyonso bazako landa. Papa, na 4 kwa ya mokili mobimba. Papa, tikete yondo loba Saint-Esprit de Dieu yondo kamba biso ne bande lokola alpha pe na soka lokola omega, tikate nyonso ko kisama na makila no mo santo au nom de Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, ndeko na ngoza na Amerika, ndeko na ngoza na Asie, ndeko na ngoza na Oceanie, ndeko na ngoza na Europe, ndeko na ngoza na Afrique, ndeko na ngoza mokili mobimba oza kolanda na ngongoyo, ndeko na ngai na message oyo nzambe atie na kati na nga na ya ko partage yango ezali uniquement pona bana na nzambe pe pona Afrique, surtout pona mboka oyo babengi République démocratique du Congo. Ndeko na ngai ezali na yoke bele batu mususu balobi mboka Congo ezana ba pasteur mususu baza koteya te makambo zoleka na Congo, ba mususu babi ba pasteur bazo sambela te pona Congo, ba pasteur bavandi balingi kokota makambo ya Congo te. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, ina 8 ans pote na vanda pote Saint-Esprit de Dieu ameka kosolola na ngai pote apesa nga message oyo na koteya yango presque semaine mobimba. Semeno mobimba na kote ya message oyo Saint-Esprit de Dieu atie na kati na ngai pour la Congo. Kasi thème na biso ezali pourquoi tozo nyokwama? Pourquoi bana Congo bazo nyokwama? Pourquoi bana Afrique tozo nyokwama? Ndeko na nga na kote ya message oyo lokola prophète Jérémie ateyaki pour na komema batu na présence ya Nzambe. Ndeko na nga na kote ya message oyo lokola Jonas akende kote ya na Ninive pote na komema bana na Nzambe na présence ya Nzambe. Nzamba tenga na message na teya, message oyo ezota la religion te. Ndeko na ngai na kote ya ba religion te. Na kote ya te po yo zali musulman, ou bien zali protestant, ou bien zali pentecôtiste, ou bien zali combattant, ou bien zali politicien, ou bien na religion ninité. Eza makambo ya religion te, mais eza likambo ya relation ya mutu na Nzambe. Na kote ya peuple congolais, poto zonga na se ya makolo na Nzambe, to comprendre situation na biso zoleka, eza nini, pourquoi tozo nyokwama. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, eloko moko na koyebisa yo, soko yebaka te,
problème ya Congo eza nanu ya relation na Nzambe. Koyeba nanu kobanga Nzambe. Peuple congolais Nzambe avandaka toujours na ba principe na ye. Nzambe avandaka toujours na makomi na ye. Soki totangi na Deutéronome, ndeko nango za na Bible, ndeko nanga na lingi olanda nga maloba oyo na kati ya makomi na Nzambe, na lingi tolanda nzoto te na lingi te na lingi oyeba ke Nzambe mutazoloba. Yango place yozali ndeko nanga na lingi ozwa Bible na yo. Na lingi ofongola na Deutéronome chapitre 8 verset 18 tina 20. Deutéronome chapitre 8 verset 18 tina 20. Deutéronome chapitre 8 verset 18 tina 20. Bible Nzamba zoloba alobi soki boboyi ngai, soki bokumisi binzambe nzambe bokumisi banzambe mususu likolo na ngai, nakomodiri bino bokozala benite bokonyokwa mape bokolela bokozala disperser. Clé ya biso bana Congo ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, tozali musika na Nzambe. Naba tutozoteya, naba sali na Nzambe, naba na Nzambe, naba politicien, naba combattant, naba na Nzambe. Toza musika na Nzambe. Ndeko na nga na koye biso eloko moko. Soki toyebaka te, le msuso yebi deja ndeko zolanda ngai, ou bien ezali eloko yo, olingo yoka lelo na ngolu Nzambe. Yebaka ke, Congo ndengo zomona Congo eza berceau de l'humanité. Berceau Nzambe abandi mokili na Afrique, précisément na Congo. Na zote yebisa likambo eza solo na kacha Bible. Le msuso sambelaka des années bando yamba Yesu. O yebi likambo na zoebiso de lote. Na zoebiso likambo ya solo pona koki kokwesa foi na yote. Na zoebisa yo likambo eza ya solo. Okoki kotanga ba livre nyonso ya mokili oyo ba écrivain ba komi. Okotanga makamo même ba livre ya géographie. Okotanga même ba histoire. Okotanga même ba scientiste. Okotanga même Biblia. Sokotanga ka Biblia bien. Banda Genèse tin Apocalypse. Et ko confirme yo makambo na zoebisa yo ke Congo eza berceau de l'humanité. Afrique, mundele auti na moto mwindu. Asiatique, indien, race nyonso eza na mokilo ya se. Euti na moto mwindu. Mutabanda makambo eza moto mwindu. Mboka na biso Congo eza beni. Na mabele toza beni. Na likolo pa Nzambe toza beni. Nyonso toza beni. Muta azoli ya kaka fruit ya bénédiction ya mboka Congo te. Eza kaka Congolais ye moko. Pourquoi yangonde na ngina fongola mwa muke na onzamba tindinga message ya lelo? Pourquoi peuple congolais azolia ba fruit ya bénédiction ya mabele na yete? Eza me loko moko kaka ndeko na ngai poto tiki Nzambe musika. Tozo tsambela mena kacha mitema te. Toza lokola ba hypocrite liboso ya Nzambe. Tozo kokisa makomi na Nzambe te. Tozo sa la volonté ya Nzambe te. Tozo tambola selo principe ya Nzambe te. Tozo tambola selo volonté ya Nzambe te. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali. Na koyebisa yo eloko moko oyo ezo zangisa biso poto mona bénédiction ya Congo. Ezali nde bato belé na kati ya Congo. Ataba kumisa Nzambe bavandisi na makomio Bible lobi na Deutéronome chapitre 8 verset 18 tina 20. Bato belé bakimi nzela ya Nzambe. Bato belé bake na ndenge tozo ba bokoko. Bato belé bake kokumisa ba idolâtrie. Bamsu bake kokumisa bikeko. Bamsu bako kokumisa ba magie. Bamsu bako kokumisa ba franc-maçonnerie. Bamsu bake na ba maikari. Bamsu bake na binzambi. Pote tellement passé le qui batu ba pesi Nzambe mu Congo batu ba kokomisa diable sako yeba ke bazo komisa Nzambe batu bele baza musika ya Nzambe or que Bible lobi soki okumisi binzambe Nzambe okumisi Nzambe mususu likolo ya Nzambe o aza le créateur likolo ya Nzambe akelinga na yo Nzambe akosanza yo Nzambe akotika biso na ba politicien na ba combattant
na basali na nzambe na bana na nzambe muke baza na bonne voie ya kobanga nzambe na majorité bato ebele bavandi na kati ya binzambe na misala ya mabe baza mosika ya nzambe tozomona bato mosusu kutu bakomi kofinga meme nzambe bato mosusu bakomi kopasola meme mibeko ya nzambe papa nyonso atikelaka mwana na ye testament oyo akoki kolanda po te vi na ye bonga bible na ye koteya na ye kobeta vraiment sete na ndeko mosusu ozolanda ngai na ye koteya yesu ya mundele te le mosusu koyebisa ngai yesu wana bozolanda aza mundele na ye koteya yesu oyo ya sinema te oyo basalela film ya passion te ou bien oyo basalela film ya Jésus te po bato mosusu na foi na bango na kati batikala na image wana ke yesu azali oyo ya terre oyo asalaki film ya passion ou bien ya yesu oyo asala film ya Jésus wana azali kaka mutu lokola nga na yo amundele batie ye azala kaka acteur po te atourner na histoire ya Jésus mais eza ye taza yesu na ekotela yesu ya mundele te na ekote ya pe yesu ya mutu mwindu te na ekote ya yesu oyo ya indien to be ya chinois te na ekote ya yesu oyo aza nzambe aza vivant soki na yebiso yesu aza nzambe aza vivant na koki kozongisaka yo meme na écriture malembe pona kobanda na yo na ebandeli ndenge na yebiso ke Afrique eza berceau ya humanité. Donc, si on a Afrique eza berceau humanité, on peut comprendre nga na zozo na vérité ya kozongisa yo ke makambo nyonso ebandaki na Afrique. Marge ba histoire ndenge tu ba memela ki biso yango ba memela ki yango pona ba intérêt na bango personnel pona ba intérêt ya kotonga ba mboka na bango kusala ba memeli biso histoire ya vérité mais ba changer ngo na mensonge mais lokuta ata evandi combien des années suka vérité zonga kaka et triompher alors vérité nde kangolaka na ekote yo vérité oye kangolaka vérité oye zongisaka moto na relation na nzambe na présence ya nzambe ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali eloko oyo ezozangisa biso Congo ekufa toza musika na nzambe na ba haine na ba jalousie na ba division de tovandisi doctrine ya Satan na mitema ya bana nzambe ozoka mutazo sambela me adingaka mutu te ndako ebisa yo solo vérité soko tali peuple congolais na makila ya peuple congolais ezala congolais oza libanda congolais vivre kana Europe congolais vivre kana Amérique congolais vivre kana Asie ou bien na Océanie na congolais tikali na Afrique na Congo ou bien congolais bima kenda na bamboka ya Afrique congolais nyonso na majorité to komi ko tambla lokola na vaccin ya haine et loko na haine eza ya nzambe te haine eza ya Satan haine au mon premier ennemi ya congolais azabe congolais premier ennemi ya congolais azana no frère na ye azana no sœur na ye azana no mwasi na ye azana ni mobali na ye azana ni bana na ye azana ni camarade na ye azana ni pasteur na ye azana ni église na ye do congolais akenda koluka ennemi musika te congolais bandaka ennemi kaka ndeko na ye oyo azolala na azolia azovanda na ye congolais asepelaka na souffrance ya komona ndeko ne mususu azo souffrir or que nzamba vandi na ba division te nzamba vandi na ba haine te nzamba vandi congolais préféraka koki ko sunga na ye mutu mususu manzimi ndeko na ye a souffrir anzimi ndeko na ye a nyokwama anzimi ndeko na ye alela eloko wana ezokanga mboka ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali nazoyebisa yo solo na kombo ya Yesu Kristo oyo azana vivant azana bomoi congolais mokolo tokolongola mentalité ya haine ya division ya koswana na kopesa yo eloko moko na kopesa exemple moko ya Bible omoni na mboko babengi na Ninive na Ninive tangu Jonas nzamba zongisi Jonas na Ninive akano yebisa peuple ya Ninive ke mabe masumu na bango ekomi likolo pa nzambe ni ya boma Ninive abisi bango a préciser na l'heure na jour na temps oya koboma Ninive tangu na Jonas akomi na Ninive apesi pe message ke ndenge bozana lokola bozo banga nzambe te nzamba koboma mboko
peuple ya Ninive bazaki peuple il fallait qu'il bavanda bazela bakonzi ya mboka bakonzi na mboka bameka kopesa bango message ceux qui ya paix ceux qui message nino bakonzi ya mboka ba kopesa mais peuple bataleli bakonzi te balobi biso moko peuple to vanda to réconcilier nzambe to mikitisa pa nzambe to senga nzambe bolimbisi po te nzambe alimbisa biso po soki totaleli bakonzi na biso moto aza bo moto bible lobi maudit toi l'homme qui se confie à l'homme soko pesi elikia na moto kozala desi mais soko pesi elikia na nzambe okozala béni peuple ya Ninive bango nyonso mboka mobimba bazongi na se ya makolo ya nzambe po te balela nzambe ayokela bango mawa engi koloba nini okoki kotala bakonza mboka lemso bazotala ba intérêt na bango bakonza mboka baza soif na ba pouvoir bakonza mboka baza na soif ya matériel bakonza mboka baza na ba soif ya mbongo baza na mawa ya peuple te alors soki yo lobi otala kaka bakonza mboka alors mboka na kokendeka na souffrance peuple ba ko comprendre que inutile total ba konjwana baza liboso biso total la nzambe tokende kolela pa nzambe nzambo acha ba konjo ba diriger biso nzambe oyo asali mokili oyo ye moko azwa sor na biso pa yokela biso mawa peuple ya Ninive batole na se ya makolo nzambe nzamba pardonner bango pe abomaki somboka te toyebi histoire ya Ninive eza lokola peuple congolais peuple congolais ce kotali na monde entier na mokili mobimba bato basambelaka lokola ba congolais bazate ba congolais sur 100% tokoko matana 70% ya ba congolais toza ba chrétien toyebi makomi na nzambe to sambelaka na mokili mobimba mboke tondi na ba serviteur na basali na nzambe lokola Congo ezalité mais tala c'est pourquoi souffrance est aussi la terre. Pourquoi passe est aussi la terre? Pourquoi nzamba zo kama babondeli na bisote? Po ma bondeli na bisote zo sambla na ba hypocrisie. Ma bondeli tozo sambla zo koma pa nzambe te. Tozo sambla ma bondeli ya munoko me ya motema te. Nzambe azotala motema azotala maloba te. Nzamba tala ka ba principe, ba volonté, ba comportement, caractère. Bon nzambe na kacha moto ndenge nokoki ko agir pote nzambe pe agir na ba prière yozo sala ndeko na nga mosi ndeko na nga mobali na yesu ko talisa yo eloko moko peuple congolais zo kanisa ke ndenge to vandi bo soki to pesi elikia na ba américain de ba kotongola biso Congo peuple congolais a pesi elikia na ba européen a biso ki to pesi elikia na ba européen de ba kotongola biso Congo. Peuple congolais a pesi elikia na ba chinois. Peuple congolais a pesi elikia na mopaya. Ata pesi elikia na ye moko na mboka na ye na fiera mboka na ye azala na susia mboka na ye pa tonga mboka na ye. Peuple congolais a pesi elikia na mopaya. Na ngina pesa yo lisese moko ndeko nango zolandanga na Amérique, ndeko zolandanga na Asie, ndeko zolandanga na Océanie, ndeko zolandanga na Europe na Afrique be zolandanga na ngonga moko na ngonga oyo. Ndako na yo, moni ndako na yo ndeko nanga mwasi. Ndako na yo ndeko na nga mobali ndako na yo mosali na nzambe soko zozela ndako na yo mopaya aya kokomba ndako na yo kotika la sanité ya libela po mopaya kotika ndako na ye te pa kokombela yo ndako na yo soko zozela mopaya aya pote asunga yo na ba situation zoleka na ndako na yo mopaya kosalisaka yo te soko zozela mopaya aya kozwa responsabilité ya bana na yo ya foyer na yo akotikalaka koya te soko zozela mopaya aya nde abongisela yo pote makambo na yo ezonga nordre na kati ya ndako na yo okotikalaka komona yango te po ndako na yo bozalaka ya kolela pe ya bapasi eza lokola lisese nazopesa po na mboka Congo ndeko na nga congolais soko zozela mopaya po ya aya kokomba Congo po cha propriété na Congo ekozala ka sanité po Congo comme propre il faut yo moko peuple congolais conscience kota ya kocha propriété na Congo soko zozela mopaya aya pote abongisa finance obia bongisa makambo na kacha Congo akoyaka te po mopaya tango azoya na ndako na yo ye pazoluka ba intérêt na ye mopaya tango azoya na kacha ya famille na yo ye pazoluka ba part na ye moto moko te ayaka po asalelo kazonga tout na makambo tozomona peuple congolais nazoyebisa yo solo makambo nazoyebisa yo
nazomona bandeko na ngai biso tovandi na Europe depuis longtemps, tovandi na Amérique depuis longtemps, tovandi na Océanie na bazi na ba pays oyo tozo benga développé na ba mboko za développé, mais ti le peuple congolais tozo conscience na biso zo sala mate pona kokende kosunga même bandeko na biso batikali na Congo pona kosunga conscience na bango na ndenge ni tokobongisa mboka na biso. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali na kotuno kaka na kotuno kwa question moko tozwa lokola communauté neti balobi communauté européenne ndenge toloba Schengen tozwa lokola place bazosala loi ya kojuge ba criminel ya kojuge ba président oyo bazoboma kojuge ba ministre kojuge ba policier oyo bazosala mabe tozwa lokola CPI za na Hollande na Lae na Denear tozwa lokola CPI ndeko na ngai africain ndeko na nga congolais. Est-ce que yo somona na CPI ba juge américain na kotono banda CPI salama mais kako question kendo vérifier est-ce que yo somona na CPI ba juge américain na CPI bazo américain ministre américain ou bien soldat américain ou bien président américain ba juge na CPI? Est-ce que yo somona président européen Européen, tu n'as pas Europe, il y a Schengen, Europe, il y a Occidentaux, Schengen, ou bien puissant. Il y a un président européen, ou bien ministre européen, ou bien officier Moutomoko abomi batuba jije na CPI. Donc CPI, ba sali yango biso ba africain, pour na conscience, kozanga mayele, lokola tozo banga mindele, lokola tozo banga nyoso, biso nyoso tongi, ava Afrique bonga, fo mo paya yako bongisa la biso. Yazo bongisa, o yaye, ayazu pa na ya bongisi yaye, mais yoso tikala na ignorance. Mais kako tala, est-ce que en Amérique, batu nyoso balika en Amérique, mutumoko salama bete na ba président nyoso américain, ou bien na ba konti nyoso Amérique, ba konti nyoso Europe, président mon côté en Europe boma, ou bien salama be, pour ces pays, ils ont été sambisaye. Mon colonie ni biso pe ba africain toko sambisaka ba président Europe. Mon colonie ni biso pe ba africain toko sambisaka pe ba président Amérique. Pourquoi tozo tikala kaka na ignorance, ya kotala ka bomo ki les ont développé. Ndeko na nga mwasi. Ndeko na nga mobali nazoyebisa yo solo ndeko na ngai combattant ndeko na nga politicien ndeko na nga mosali na nzambe ndeko na nga mwana na nzambe oyo tozolinga tobanga nzambe pote mboko na biso ebonga nazoyebisa solo soki tolongoli haine te tolongoli jalousie tolongoli ba division te tolongoli bomoko te eza passe pour na Congo na ko lobilo vérité na zobombilo te président ya Congo ezala sikoto yoki ya kufi ezala alobi ye moko alongwe ou bien na élection to voter président moto mosusu aye na zoebisa yo solo to koteleme la président wana ki combattait ko silate ba kokima Congo e ko silate ba refuge na pote ko silate pona nini eza présidenté mutakoya ko silsa passe ya Congo ezali ou bien donc ezali de conscience ya peuple mutako silsa pe ko peuple ya Congo soke comme uni ko comprendre na nous passe ya Congo uti wapi mungunya Congo zanani pourquoi tozo kabwana pourquoi ba division pourquoi peuple africain peuple congolais soki tozongeli nzambe na solote soki tozobanga Yesu Kristo na solote et kozala passe même pour la génération bana na biso tozobota ndeko na nga ya mwasi ndeko na nga ya mobali nazoyebisa yo solo peuple congolais ennemi na yo aza africain te ennemi na yo azali angolais te ennemi na yo aza Congo ya Brazzaville te ennemi na yo aza Burundi te ennemi na yo aza Rwandais te ennemi na yo aza africain te na kopeso exemple mundele nyonso ayaka na Afrique mundele nyonso ezala mundele aza nationalité nini mundele nyonso tanga kutalaka na ndeko na mundele na Afrique be na continent mosusu balongolaka ba nationalité bakomi kobenga na mindele pona nini babenga na mindele po bazala ini ya kopesa pouvoir na race na bango mais tala biso ba noir place nyonso tozalaka omona mutu na mutazo bimisa nationalité na ye moto na moto azobimisa lolenge na ye ya division
yango nozomona force Afrique ezokufa yango nozomona force Congo ezokufa ndeko na nga mosi ndeko mobali soki totangi na Matthieu chapitre 22 Matthieu chapitre 22 verset 36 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 Bible lobi linga nzambe na yo na motema na ye mobimba na motema na yo linga nzambe na yo na motema pe mobimba pe na molimo na yo mobimba pe na makanisi na yo moto yo akeli yo ya koyeba ke lelo soki na lamuki na tongo ezangolu po ba oba kufi na tongo lelo na leki bango ne lokote bo oba kufi na midia lelo na leki bango ne lokote bo oba kufi na pokwa lelo na leki bango ne lokote bo oba kufi na buta lelo na leki bango ne lokote donc soki naza kopema po nzamba pesinga ngolu ya kopema ndeko nanga mwasi ndeko nanga mobali Bible bitango lingi nzambe na motema na yo mobimba na molimo na yo mobimba pe na makanisi na yo mobimba elingi koloba nini Bible lobi soki omoni ndeko aza pembeni na yo omoni nzambe soki omoni Rwandais omoni nzambe soki omoni Angolais omoni nzambe soki omoni Congo Brazzaville omoni nzambe soki omoni o chinois mundele omoni nzambe moto nyonso aza kopema eloko nyonso eza kopema ifo ekumisa nzambe omoni nzambe donc okoki kosala ye mabe te okoki kotonga ye te okoki kofinga ye te okoki kochola ye te okoki koyina ye te okoki kozwa mwasi na ye te okoki kozwa mobali na ye te okoki kokotela ye bonganga te okoki koloke na kindoki te tango lingi nzambe et puis deuxième commandement elobi lingande konayo lokolo milingaka eloko ezoboma Congo clé kozanga bolingo kozanga amour le Congolais souffrance en déconner Congolais eza lokolo esengo na ye imaginez Congolais abomi même culture na ye pona haine na jalousie Congolais abomi culture mboka nyonso ndenge tomonaka même na Bible soki même na ba juif bakoyebisa coutume juif ekoyebisa coutume romain coutume donc mboka nyonso eza na culture likolo ya haine Congolais abomi culture Congolais atelemili ndeko na ye akoma même chômeur asala lisusu eloko na vite neti kaka moto anyokwama po ekoma esengo okangi musala ya moto o asalaka lokola théâtre nzamba abota ye artiste makila na nzamba pesi Bible bi moto akolia na motoki na ye yo lobi théâtre lokola asalaka théâtre akosala su théâtre te po na mboka théâtre za nini na mboka okangi mutu nzamba abota mutu azala artiste alia na musique mais yo boyi olobi ndeko na kobeta musique te vi na ye mobimba donc ndeko na koma chômeur siko po mboka Congo ebota banani babandi bakulu na tango batu ndambo bazosala bozwi deja misela na bango bomi yango po bato na ba se retrouver bakoma banani po muto ya sala lokwa théâtre bobomi musala na ye pa koma nani muto yo asalaka lokola nani sport bolobi sport a osala sute po muto wana na famille na bana ne bakoma banani tala niveau lokola petit kalwana ndeko nanga monse ndeko mobali na kopesa question lelo même Kabila longwe lelo Kabila kokende lelo sikoyo yebisa ngai okotelemela kaba musicien po déjà lokola ezana eni na motema okolinga ba beta sute po etikali eloko yo ekomi kobota bahane na bahane etikala rapona libela otelemeli bandeko na yo orke makambo mboka eza makambo yo biso nyonso union
congolais nyonso ya makila so tobi tokoma bomoko na bolingo ya nzambe Kabila ko boma tous les congolais te Kabila ko résister devant amour te ou ba ministre ou kanyama ou soki général soki nan ako résister bisika amour ezate amour etindaka moto a déposer amour etindaka moto a bongisa amour etindaka réconciliation amour place amour ezangi tangu yo otelemi na molimo ya haine ya machete ya munduki oboma nzamba zate ok nzamba lobi zonga to zonga na se ya makolo to limbisana nako prouver bino luka tous les combattants bana libanda tous les combattants ya Europe tous les combattants d'Amérique, tous les combattants d'Océanie, tous les combattants d'Asie, entre les combattants, entre eux, amour exaté, entre eux, mais qu'on vérifie comment on a joué bisayo. Amour exaté, ba division za na kati na bango, ba haine eza na kati na bango, jalousie eza na kati na bango. Luka ba politicien ko banda na président de la République. Tina soda oaza caporal na mboka Congo entre eux jalousie amour ezate division luka basali na nzambe nyonso tous les pasteurs oba ya Congo ba baza na Congo baza na Europe na Amérique na mokilo bimba entre eux division amour ezate haine jalousie mboka kotele mandenge nini ndeko na ngamwasi ndeko na nga mobali mosali na nzambe topesi nzambe mu Congo yango tozolia ba fruit ya bénédiction te landa tous les Congolais même toi en Europe yo somoni place Congolais du problème de voir gouvernement mboko azana avandi Congolais ba ko sungai na pese exemple niti na ba combattant ou bien na ba immigré nyoso to libanda oza so na mboka nini yo somoni ba pesi reje na Congolais na mboka ya vandi ou bien ba telemili Congolais na mboka ya vandi bande comme so ba Congolais ba ko soutenir ye na dossier na ye tel la kisanga pays wana mboka wana place Congolais azolela eza place ba Congolais mso bazo sepela bazo sekaye ezala en Europe, ezala en Amérique, ezala en Océanie, en Asie. Place bazo boma Congolais, eze sengo ba Congolais mususu bisika bazali. Place bazo chola mosali na nzambe moko songolo quelque part, eze sengo basali na nzambe mususu bisika bazali. Place bazo finga bazo chola combattant, eze sengo ba combattant mususu bisika bazali. Ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali bitumba Congo nazo biso solo na kombo nzambe mutu akosisa ngwa za nzambe pour ennemi ya Congo ti lelo na toyebi ete yoke ennemi ya Congo azoboma Congo jalousie ennemi ya Congo azoboma Congo haine ennemi ya Congo azoboma Congo division ennemi à Congo, azoboma Congo. Motema mabe sorcellerie. Siko biloko na tangelio. Satan aza molimo. Satan molimo ya Satan. Evanda kakaka na mzoto ya mutu. Sikoyo na barasi nyoso toza na mokili. Molimo wana ya diable. E kotape na rasi moko. Oyo eza kobundisa Congo. Pote yazala bien. Mais ti lelo Congolais na yebiete. Pe Congolais azo envié biloko na ye, azo envié makamnyoso ya ye, ma yebi na ye peke, soki nazo nyoko meza po na ye. Mais Congolais andimi kotika mungunya na ye na kimia po attaquer ndeko na ye. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali. Ba pasteur obana souci a Congo bazebele. Ba pasteur basali na nzambe tozo gêner botu mo epona Congo tozo ebele. Mais
ezana temps oyo nzamba atelemisaka ba Jérémie, atelemisaka ba David, atelemisaka ba apôtre Paul pona ngonga, po makambo nzambe basalaka ngo na bonzoto te, basalaka ngo na molimo pe na ngonga. Neti nga apesi nga ngonga lelo ya koganga. Soki na kokufa na kokufa pona Yesu. Congolais soko comprendre, gloire à Dieu. Ce qui peut comprendre te nzamba za lokumu mengana zo gange za kaka pona Congo te eza pona amo moko yeba ke nzamba za vivant pour te préparer pona bokonza likolo eza réel. Président avant dit na Congo avant d'éternalité tozalaki na moko ta ekoleka kombo ezalaka seko mais nzambe tisuka suka akenda misusu pa ya bakenda. Donc on peut tous en aller à kokende. Pe mususu akoya, ceux qui n'ont biso moko conscience na isalamité, akoya pe toko kima toko telemelaye. Le lo Congo na tabache muluba, toko telemela muluba wana po toza prêté. Atabache mu Swahili, toko telemelaye po toza prêté. Atabache mu Congo, toko telemelaye po toza prêté. Atabache mu Tabandundu, toko telemelaye po toza prêté. Atabache mu Ngala, toko telemelaye po toza prêté. Prêté na ndenge nini mongunya oya manipulaka Congo, mongunya oya manipulaka Afrique, ayebi tozana nous prêter na amour tolingani na noté yango azo semer division pour bien régner. Mukolo peuple congolais to koma na amour pur ya solo ya nzambe ya koyeba ke na kosala ndeko na nga mabete pota za makila na nga za congolais. Mwasi nanga na kosale mabete poza mwasi nanga paza mwana na nzambe poza congolais. Mobali nanga na kosale mabete poza mobali nanga zali mwana Congo paza mwana nzambe. Ndeko nanga na kosale mabete bandeko basi nanga na kosala bango mabete bandeko mibali nanga na kosala bango mabete mwana Congo nyonso na kosale mabete pota una osala peuple congolais mabe na zo misala mabe. Yango moni loko tolobaka mundela gagna social social a mundele ezali ba sédique te eza ba mbongo apesa na na fin du mois te social a mundele ya kolonga nana ko comprendre ke mundele nanu ata na étranger patience azali ko sala na ndeko po ba sala na tellement mabebele ba koma na loko moko boye ko sala ndeko nonano mabete il faut bo solo la dialogue bo bongisa na dans les miable yango zo mona ba tonga ba mboko na bango toujours na dialogue. Mais bise suka ka fo makile tanga et suka ka fo ene kota et suka ka fo diviser kota et suka fo to finga nzambe. Il faut to Bible lobi ko finga même molimo mo santo eza très dangereux to komi même ko finga même misala ya nzambe. Ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali okoki ko kota bo diabolo. Mais suka diable akufaka et loko diable alonga teza liwa soki diable akufaka te tokoloba oui diable akufaka te ti mokolo Yesu akoya mutu akoboma izaka Yesu. Mais batu nyonso bakota ba franc-maçon combien tozo ka bazo kufa batu nyonso bakota banganga combien tozo ka bazo kufa batu oyo basimba ba magie batu basimba ba maraboutage combien tozo ka bazo kufa do satazo kosayo bisengo mokili zo kosayo. Ndeko na nga mwasi repent. Ndeko na nga mobali repent. Mosali na nzambe repent. Ministre, président de la République repent. Nzamba zo peso grâce. Balobi toute autorité vient de Dieu. Mais nzamba tchaka mokondite pa boma peuple na ye. Nzamba tchaka mokondite po asala peuple na ye mabe. Nzambe asala kayango moni na ba Israël. Ti lelo bisika nyonso tolbaka étoile David. Pour David abundela ki peuple na ye. David ti lelo azaka ana règne na Israël pour asunga peuple, asale la peuple na ye. Na bonzambe. Un président oyo peuple azo bénir na maloba pas zo telem na zo komisa yo, même nzambe zo komisa yo. Un ministre, un officier ou bien soldat ou bien policier ozo sala na mura nzambe peuple azo komisa yo yebaka tina Bible bi kangami na se e kangami na likolo e kangami na likolo e kangami na se. Vanité de vanité. Oko tambola na ba Porsche, oko tambola na ba Carrera na ba Ferrari. Oko tika yango. Vanité de vanité. Oko zala na ba coffre fort ya ba dollar ya ba euro. Bako kundo na ngote.
oko régner na pouvoir des années oko tika yango Jésus-Christ a touché motomoko ce qui président de la République ozui message oyo ekomelio nzambe azoba répand linga ena solo pote mubokonza likolo eza réel lifelo mpe eza réel ministre général ou soldat oyo ozosala ozolelisa peuple congolais makili ezoganga yebaka nzambe mpe azoganga me ndeko oyo ozosala Congo na molimo ya nzambe ya kobanga nzambe me argi basouffrance bepreve ozoleka yebaka couronne ezali meme na lola peuple congolais soko olingi kaka Congo ebonga nazongi soka na Matthieu chapitre 22 verset 36 Matthieu chapitre 22 verset 36 Bible bilinga nzambe na motema na yo mobimba na molimo na yo mobimba pe na makanisi na yo nyonso pe linga ndeko na yo lokolo milingaka soki yo zo vivre malamu ozomona ndeko no azangi mai ezosala onini na motema tango yo zomela mai l'eau potable ya milangi ya cher momoni ndeko moko boya azangi mai ezosala ndenge nini mokonza mboka tango yo zolia misuno zolia bien na ndako na yo mozomona bato bazokufa na nzala est-ce que vraiment biloko zolia ezoleka na appétit tango yo zoleka na mituka ya cher momoni bato baosouffrir na makolo ezolobilo nini président de la République ezolobilo nini ministre officier tango zomona bato bazoganga makili ezokufa bato bazolela président de la République ezolobilo nini ministre ou bien officier ou bien soldat mboka ezolobilo nini naye kotelemela pouvoir ya mutu moko te naye kotelemela pe kombo ya mutu te mais naye kozongisa nde amour pire ezonga na peuple congolais abandonné kindokeza na tina te peuple congolais magicien bekikindo kokota ba magie ba franc-maçon eza na tina te okotika yango un jour eloko eleki nzambe eza te bana Congo bandeko na nga toza na Europe mais eza soni biso moko pe toyebi yango eza soni tala lelo okomona na famille propre basololaka te même na poto même na Amérique na Asie na Océanie na Afrique même na kati ya Congo omona mwana papa na mama moko mama moko basololaka te likolo ya haine jalousie mwana mama leki mama kulutu basololaka te haine na jalousie soki bino moko famille propre ya makila bozana ba haine ba jalousie muta musiko kolinge ndenge nini soki yo moko ndeko no muluba propre bolingana kate entre bino na bino baluba okolinga mukongo ndenge nini soki yo mukongo bolingana kate okolinga muswahili ndenge nini soki ba swahili bino na bino bolingana kate okolinga mungala ndenge nini division jalousie okomona jalousie eloko ezanga tina likolo kwa okoprouve nani biloko apamba ya mokili to ekotika oyo toza lokola mupepe onde naza kopema dans 5 minutes dans 5 secondes na yebi eloko etelemelinga liboso te oyo ezoyelanga dans 5 secondes na yebi te atoza président de la République oyo ezoyela yo dans 5 secondes oyebi te atoza ministre oza général oyo ezoyela dans 5 secondes oyebi te ndeko nanga combattant oyo ezoyela dans 5 secondes oyebi te mosali na nzambe oyo ezoyela dans 5 secondes oyebi te bana na nzambe ozomona une division tina église nzambe na église nzambe mutu aza na kati église maza ennemi na mutu mutu atiki ndako na ye po akeno sambela na ndako ya papa na ye na kati ya ndako ya papa na ye asololaka te na ndeko wana omona ndeko basololaka te paster na ndeko basololaka te omona ndeko azobima na mwasa ndeko azobima na mobali ya ndeko oyo jalousie na haine tokotikela bana na biso nini soki tozotikela bango nzambe ya munoko me ya motema te ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali
tobongwana na solo. Message on Nzambe apesi ngai chaque jour na obandozo ata quelques minutes pour na mboka na nga Congo na teya toujours pour na Congo. Ndeko yo landi ngai. Ndeko na nga combattant. Linga mboka no na solo. Kasi na haine na jalousie. Ndeko na nga oyo zo sala na politique na Congo. Linga mboka na solo na haine na division te. Mosali na Nzambe, bana na Nzambe tozo sambela na solo. To sambela na haine na division te. C'est Nzambe ya mawa. Nzambe na bolingo. Ayokela biso mawa. Oh le roi des rois. Papa na tiki ngongo na maboko na au Saint-Esprit de Dieu. Papa kamba biso kote kabiso te Jova Rafa. Kamba biso kote kabiso te Jova Nisi. Papa na tiki ngongo na maboko na yo El Shaddai. Na tiki ngongo na maboko na yo Adonai. Papa tiki te nyonse kokisama na volonté na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Amen.